bakanga ngandoki er bakanga ngandoki ifuna yemba ngwata na nzembo paske ko spikia bona ko ko spikete estoma yoso sa pasi na age nangai a bientôt 23 ans na komobe la maladie estoma paske na rezo na 4 ans na finanga soki na tamwana ya solo soki kwe bi komona ngai zambe kotika ngai te. Bote balandi ya MRDI Pro TV e artiste na bino souzi odia yeyo na eko bete la bino histoire ya vinanga vraiment eza réalité ya vinanga histoire oyo salaka nga vraiment pasi mais nazo meka ko bete la bino. Je suis pour ça, soutien vraiment. Je suis papa et la maman. Et il arrive à qui je suis dit que maman est en train de se faire. Je suis en train de se faire. Je suis en train de se faire. Na kati na nga moko na mleko susi eko kapasi. Na baleko tu na nzambe soko eza vrai ki na zandoki. Ozotan yon la kisanga. Esenga ike na kite eglise o mama na nga banda eko sambe la. Po dega ya humiliation wana na koka kil sote. Na kita kiango na koma ko sambe na église de réveil na kota ki ba transition na kota ki ba mabondeli na e ba vraiment ke soki nga la sorcière e na batika la ko mona te ke la sorcière na banda ki ka ko servi nzambe e te ke na kati na nga za ki na don ko yemba na banda ki toujours ko yembe la nzambe me na kati ko yemba na nga la banda ko lo ba ke nzambe. Réellement, ce qui est mon nom, c'est que je suis un peu comme un satan. Mais quand je suis un peu comme un bango, je suis un peu comme un bango. Et je suis un peu comme un sala. Et je suis un peu comme un sala. Ce qui est un bongo. Et je suis un peu comme un paranga. Je suis un peu comme un bango. Et bien, quand on arrive, ce qui est au talabango, la musique est ce qui est papa dans la moninga. Azubale qui est au talabango, on a dit que c'est qui pète, on a dit que c'est un peu maman dans la bongo. On a dit que c'est un. Et chaque fête de moi, c'est un peu de talabango. Ce qui est au talabango, il faut que. La paix à ma bongo et ma cause en bongo la rade à l'humiliation la coca qui le saute la bête qui va désembrouiller la quinte à côté la bongo le saute la coma qui croyait que ça t'a battu que la salle à la papa et la maman t'es la vie parce que le gars humiliation. Je crois que le souhaité. Et ça passe vraiment. Et ça passe. Et encore, on a composé un zembounanga. Vinanga ma camp. Vinanga vraiment, et sa misère. Vinanga sa souffrance.
na koma ko vanda bisika toke na koko vanda kartier za ke ko milenga yi me zambelo kwa za kan zambe tika kabana na yete yango funa yemba ngwata na nzembo paske ko spikia bona ko ko spikete estoma yo so sa pasi na age nangai a bientôt 23 ans na komo be la maladie estoma paske na resona 4 ans na finanga finanga makambo evinangai finanga makambo evinangai Vinanga misere za vinangai Vinanga souffrance za vinangai Vinanga va passer papa nangai Ah vinanga makambo vinanga Vinanga va passer za vinanga Vinanga misere za vinangai Vinanga souffrance za vinangai Vinanga va passer, zambenanga Na singa kali sunga zambe Na singa kali sunga zambe Ata mokolo moko olongi sangai Esika babwa kakinga yotombula ngai Uza zambe ya finangai Uza zambe ya finangai Finanga makambo Papa langa Na kuma kisuki na kikutela baboti langai Kumula ngala mosika baki misibale kinangai Poke bando kie wana azoya Azolu kali ya pino zambe nangai Ebanda kusela nga pasi na kata motema Mdutu moi na lalaka na lalaka na zambe Zambe mokolo moko yoto mbulangai Nizu kamisa ngai ndo kipaye mbeli zambe Nizu kamisa ngai ndo kazo kumita zambe Nazo tenga kalisungi na finangai Nazo tenga kalisungi na finangai Zambo zama zambo zambe nangai Vraiment Tango na olu banzamba za makambo forma na vinanga Na ebeke Mokolo moko Nzamba kotombo langai Forma na bela ki lisu makasi Eleta na bela ki Na fanda ki pesa musika Na loba ki te Na lukaka baboti nanga paske na zo bela Eleta Na yaki na butu makasi Na koma ki papa bosi nangai Na toka ki ndaku Eza ki deba ya koswa na babo ya kofungwa ya langa pauti Eya nanga liposo Brillante Ayo kaki pasi na motema Abino papa bofungwa la ya kaka pauti Eba oblige kiso ki yo sapo sa kota Ifo biyo po obi masuli banda Ena za ki grafu mamalati Menalala ki kakalibanda Na kombo kwa zambe na zambe zambe Evegwe ta miso bakuluna Mamuna ngate Ena lala ki titongo libanda Mame makinga suneglisi Dega ba profese bane kobi mapona ngayi Na za koko kale sute na za kobela vrama Esanga kike bazonsa kinga le sunandaku. Yebake nazo bela la konti na melaka kisite elokote nazo konda kaka ya kokonda. Papa lopango na biso akoka kisi komona pasi wana vramate. Esanga kike abimisa bango na ndaku. Aibisa kibango soki bo mimono hopital te. Boko bima nanda kunanga E nakota kina robo dwe Paske inane sentimona za kika na hospital Nalia kate Nayo kaka kaka maloma na musika Nako makisu kima eno hospital kota langa bako mobe nga kufalobi O kufale shumunene
kia nanga on a lanti ah moni koti pas naza on a zo kasole bembe solo morke et naza ki kole la ata kona mande kolo bate ata kona za ki na pasi mais la se a monte manangai nga bade kole la beko sambe la kenzambe soki naza mwana yo ya solo soki koyebi kombo na ngai nzambe kotika ngai te obikisa ngai na neglise na bango profese ebimaki ke nde nakoti hôpital nakokufa abaki no nzambe soki vraiment ke o baprofesi wana ezobima eza vraiment ke yo nzambe moto ozoloba nzambe etika mokalo ne ekokisama nakufa me soki profesi wana eza ya lokuta nzambe ebikisa ngai nakolela putu moi na vi na ngai e bango bayebaki kaka no nakoti hôpitale nakokufa ça qui le 31 décembre ya 2018 maman tika kinga l'hôpital a ke kola en église la sima la bate kola la pola zambe zambe kane tsangai atne loko moko malamu ona salela yo na tsoka tana ngai ata kote malimbose tonga na pola koyembela yo nzambe ekanisa ngai eletala bandeko sambe na motema namonaki lokwa naosala voyage lokwa nazokende na kofi na voyage wana bandeko sala na tamboli namoni bato balati bilamba ya noir balati bilamba pembe e namonaki leki nanga akufaki bobebe ayebisinga souzi ozokende wapi nayebisi ye décret émileso oyo nazomona nakoki lisusu te nasala posa nalanda oko tozali ayebisi ngai no ntango nono ekoki te e il faut servir nzambe nazomona na nsima na yo ozoyemba bato bazopamba mo mazobika zonga e nazongaki molimo ekozonga na sentir ke nazalambe tuka ya hôpital ekomaki le 1er janvier nayebisaki nzambe nzambe nazala posa te ke ti le 5 janvier ngai nazalaka na mbeto hôpital tala degre ya inane e 5 mois otambolaka te olobaka te eloko te ma ekoma le 2 janvier nayebisa mama ya biso ifaut ke nabima na hôpital mpe na otambolanga moko ekoma kosala bango soni fama mokolo ngai nabimaka na hôpitale na ngai natambola mpwasa mobimba ngai moko nakomaka koyemba nzembo ya elonga nakomaka koyemba nzembo ya elonga yango vilanga makambo nzambe na ngai vilanga sufwase vi na ngai vilanga misere eza vi na ngai vilanga bapasie nzambe na ngai eza foma pasi nakokospike yango te vraiment nazokoka te bokokelanga mawa j'ai besoin de soutien nazaposa basoutien na bino vraiment nzembo oyo nazoboya oyemba yango ntina suka parceke bamiyibi bazali vraiment nasengi soutien na bino bafanatique na ngai nyonso nasengi soutien na bino vraiment bosoutenir ngai nakota studio eza banzimbu ebele eza okala l'espoir de l'éternel eza pourquoi le misère dans ma vie eza o passera l'éternité eza tia elika kapa nzambe eza kontimano ekobikisa yo na vi na ngai makambo vraiment nzambe atianga don ya kokompose apesinga lisumu ngongo wa koyemba vraiment naosenga basoutien na bino lokwa morino motema agensi koto elalaka agensi le géran boga agensi matondo kwa soutien na bino vraiment lokwa bos nanga mobutu
Mobutu vraiment naza pour ça bas soutien à Bino. Gérard Rodrigue naza pour ça soutien à Bino vraiment. Et Didier Vital bas soutien à Bino nyoso. Bas collègue nanga nyoso mosala vraiment naza bas soutien à Bino et président Massaka naza pour ça soutien à yo. Nathalie Sousou Prince Mapouya hein. Luka maman Nisha Bilaka vraiment. Yoka pasi. Pasi nanga vraiment naza pour ça comme pasi na Bino. Hein? Odes Kies, naza pour ça soutien na yo vraiment, Maman merveille, merveille, wa motema mobutu, na lingaka mingi vraiment, Naza pour ça soutien na yo, Pasteur Gauthier, mon pasteur. J'ai besoin de soutien et pasteur Simif. Naza pour ça soutien na yo vraiment. Ba soutien na Bino, Gérard, Jean-Si Matondo. Gérard Boga, Mourinho, Naza pour ça, soutien à Siza, quoi, Yaoussène, Bye, Natiki Bino.